Kiambote kieno! Yenge kieno! Uji bimpa! Bamamu na batatu toza to toza te abari ah. Makambo yango ebandi ti Tovandaki, tozeli, tobandi komituna, ekozala to ekozala te, eza ndenge nini? Ngonga na yango ekoki. Banda ozela kaka ngonga na yango esala nini? Ekoka. Kasi tokowelisa ngonga mpo tobetela bino masolo yango oyo toyeli lelo, oyo ya ntina wana. Nde na yango Tokotelema bongo banso mpo na boyembi nzembo ya lokumu ya mboka. Telema mwana Congo, moko, mibale. Telema mwana Congo, tosangani na pasi, tosangani na bokasi mpo na bonsomi. Tombola elongi, engumba makala. Mpo na yango, tokamata lolenge malamu na kimya batwa nguya na mosala. Tokotonga mboka kitoko koleka na kimya mwana mboka yemba nzembwa lokumu na binwa bosangani na lolendo kumisa bendele na yo ya tina ya bonsomi Kongo epambwama Kongo ya bakoko Kongo mboka Kongo elingama Kongo tokotondisa yango mpe tokobatela monene na yango mokolo mwa 30 na sanza ya motoba mokolo mwa moi ya kimia mokolo mwa lokumu zala nenzengeneke mokolo mwa lokumu pe ya ndai ya bonsomi tokotikela bakitani na biso mpo na libela. Matondo mingi nde tokotika esika na nengwa na biso ya yambo bakoka kozwa bongo esika esika na banganga ngunza bakiziunga mpe bongo banganga ngunza esika na banenga banganga ngunza mpe bongo bilandi mpo nini te esika na balobeli na biso ya mokolo mwa lelo mpe biso banso tozwi bisika ya kovanda na mokolo ya lelo oyo esangisi bongo biso awa na manaka na biso ya bayindo nkenge mwa mibale sanza ya 12 na mobu 136 oyo bino bolobaka na lokota na bino vendredi le 25 juillet 2025 tobengamaki awa na conférence débat. Toko bokopesa nga mwa matoyi na ngonga moke yambo ya kokota bongo na siki ya masolo na biso. Bana Congo, bandeko nyonso balandi ya molongo ya Yaya Kimpa Vita, mbote na bino nyonso na kati ya mokili mobimba. Yenge kieno, tokutani lelo awa na mitema etondi esengo mpe na botondi mpo na kotambwisa mokolo monene oyo ya mayele, ya bokundoli mpe ya bomoto na mabele ya Kongo Central. Tosangani lelo mpo na kozongisa lokumu epai ya mwasi moko oyo atikaki bomoi na ye mpo na bokeli, mwasi moko ya mayele mpo na kosunga ekolo, mpo na kolamusa bomoto mpe mayele ya bana Kongo. Kombo na ye Yaya Kimpa Vita. Mama ya kimia, mama ya molongo mobimba, mama oyo asalaki lokumu ya libota mobimba ya baindo. Yaya Kimpa Vita apemaka te na mosala basalaki, bapesaki nzela bokanisi ya bomoi ya bosembo. Kasi na mokolo moko lokola le 2 juillet 1706, azalaki kotumbama na moto, kasi na motema makasi akufaki te. Akufi na nzoto, kasi bomoi na ye ekobaki na mokili ya molimo. Lelo, na ntina ya sanza ya Juillet, sanza ya bokundoli, tozwi mokano ya koloba na mongongo makasi mpe na mongongo moke, Bomwasi ezali na ntina. Ntina ya bomwasi ezali te kaka na libota, ezali mpe na mayele, na leadership, na kimia, na kotombola ekolo. Nous nous retrouvons aujourd'hui non pas seulement pour assister à une conférence, mais pour vivre une expérience, une rencontre de cœur, d'esprit et de vision. Un moment où l'intelligence collective va éclairer nos chemins individuels et communautaires. Tokolamusa mongongo ya mwasi na ekolo na biso. Tokoloba polele ete bomwasi ezali lokasa to bokasi ya Tata Mokeli, lokasa ya bomoi, lokasa ya makasi. Yango wana tokutani lelo awa na salle Papa Gary na Lukala na avenue Ndeke numero 46 mpo na kolobela, koyekola, kosolola mpe kotombola ntina ya bomwasi, kobundela mosala ya mwasi mpe kobongisa nzela mpo na bomoi ya lobi oyo etonda na lokumu. Les assises de ce jour vont connaître la participation enrichissante de nos intervenantes d'expression. Baboti ya mayele, bana ya mboka oyo bazali kosala mosala ya solo na lolenge ya kolendisa, kosalisa mpe kotombola. Cette conférence s'inscrit dans la vision d'une communauté qui se tient debout, qui pense, qui agit et qui ne laisse personne derrière. Tozali koluka lolenge tokoki kotombola elongo, sans jalousie, sans complexe, sans guerre inutile. Na kombo ya ba organisateurs nionso ya molongo baleki ya Kimpa Vita, tozali koyebisa na bino pe kotombela bino. boyei bolamu na kombo ya Wanlongo Mfumu Kimbangu eto wa Ngitukulu wa Masivi ya Lulendo wa Lunungu. Yebisa mwasi ya zamba, mwasi ya Kinshasa pe ya ndenge nyonso, bomwasi ezali moko. Tika mokili eyoka biso lelo, tika ya Kimpa Vita azala elongo na biso, tika moto ya kimia ekausa mabaku na miso na biso. Tokobunda te mpo na kobebisa, tokobunda mpo na kotombola. Tokoloba te mpo na konyokola, tokoloba mpo na kolamusa. Ntina ya bomwasi ezali ntina ya mokili mobimba. Biso nyonso toloba, Yaya Kimpa Vita, babongi na lokumu. Totondi bino botondi. Chambote kieno. Yenge kieno. Mbote na biso. Twasakidila. Tala epai wapi manaka na biso ya mokolo mwa lelo oyo tokolobela bongo ntina ya bomwasi. Bamingi bazali komituna ntina ya bomwasi, eske mwasi yango ntina na ye, role de la femme dans la société, mwasi yango eske ntina yango fo balobela yango to mwasi aza kaka mwasi. Lelo emataki bango mituka eye bango na mabele ya Lukala, bandimaki, bamikabaki, balobi lelo tomema masolo na biso na Lukala po toya kosolola na bana ya Lukala. Tokosenga na bino ntango ba intervenante na biso bakozwa maloba, kimia ekoka kozala po masolo oyo eza na ntina makasi. Telemisa bango nanu tomona bango yambo bazwa maloba. Kilandi Matunga Bwanga Kasa. Matondo mingi. Kilandi Matunga. Bana Lukala lobi na etando balobaki. Matondo, matondo mingi yambo na Tata Mokeli ya bikelamu binso, baye bapesi biso na bino pema ete lelo mwa kenge tokoka lisusu komonana biso na bino awa na mabele ya Lukala. Mpo na nini te tozongisa matondo na Walongo Fumu Mvuluzi Kimbangu Eto wa Ngitukulu wa Masivi wa Lulendo wa Lunungu. Tosili bongo lisusu kozongisa matondo na bantumwa banso ya Kimpa Vita oyo balingaki ete lelo Tokoka bongo konyata mabele ya Lukala mpo na sango oyo bango batelemelaki. Yango eyeli biso lokumu na balongo banso na molongo na bango mobimba. Mpe tobosani te kozongisa matondo na Mfumu Nesongi ya Nzila, Mfumu Nkusu Kiamza na Panda na Angola, na lisungi na bango na molimo mpe na mosuni nde ezwami biso lisusu awa na mabele ya Lukala. Mpo na nini te na biso Nganga Ngunza Kiowa Mwese Mayunga, matondo mingi na bango. Matondo mpe na banganga ngunza, na bilandi, na bakambi mpe banso. Tozongisi mpe matondo na Kilandi Mbala Mansanga Ndombele oyo bapesi biso lisusu maloba na ntango oyo bazali bongo moderatrice na biso ya mokolo mwa lelo. Matondo mpe na babiangami banso baye boye lisusu kopesa matoyi na bino na mokolo mwa lelo. Lelo ezali lelo pamba te manaka iye tobandi yango wuta na mabele ya Kiwatomba oyo mingi babengaka Kinshasa. Nyonso mpo na lokumu ya elenge mwasi ya Ekimpavita oyo bango batelemaki yango lelo biso mpe totelemi mpo baloba ete ya solo naza na baleki. Tobandaki tosali tosali bana Lukala baleli babeleli biso na Congo Central botika biso boye kaka na Kiwatomba. Tolobi te lelo na ntina ya lokumu ya clôture ya sanza ya Kimpa Vita, tosepelisa mpe bana ya Lukala mpe Congo Central mobimba nde ntina ya boyei na biso. Manaka na biso ya mokolo mwa lelo toye na conférence na ntina ya kolobela ntina ya mwasi na mokili mpe ntina na ye na kati ya libota. Banso esengeli na biso toyeba ete mwasi yambo azali ekelamu oyo tata mokeli akelaki na kati ya mokili. Akelaki mobali, akeli mwasi na ntina ete bazala bakonzi mpe babateli ya biebiso oyo tata mokeli asalaki awa na mokili. Mobali azali nengwa to mpe mwasi azali, kasi lelo toye kolobela mingi ntina ya mwasi, pamba te mwasi to mpe mama oyo tobengaka nengwa azali na botata mokeli kati na bango, oyo ezali kosala ete lelo na ntango oyo tozali komona mokili etondi na bato mwasi mobali, grâce ya mwasi, grâce ya nengwa na kozala na ye na kati ya mokili eza na ntina ya makasi. Esengeli mwasi amiyebaka ete azali na ntina na kati ya mokili oyo ye afandi. Na eteni ya bapaya batalisaka ete toza baleki nzela, ezala ngai mwasi ezala mobali, toza baleki nzela. Nzoka toza baleki nzela te, toza na mission monene oyo toye kokokisa awa na mokili. Pamba te mokili yango ezalaki mokili ya tata mokeli, evandaki na botata mokeli, kasi bosoto ezali koya kozingela biso. Biso tokoloba ete na kozi ya nengwa mwasi ozali kokela mokili, ozali kokumba mokumba monene nsima ya mokongo na yo. Kasi mwasi oyo wapi? Mwasi ya bwanya, mwasi ya mayele, mwasi ya bososoli, mwasi oyo aza na molimo ya kokola oyo botata mokeli evanda kati na ye. Me na kotala na mokili ya botata mokeli, mwasi botata mokeli mpo azokela. Lelo tozomona bakonzi minene na mboka, tozomona basavant na kati ya mboka, bagenie na kati ya mboka. Grâce ya nani? Ya mwasi. Ti tata mokeli apesa yo likabo ya kobota président de la république, ya kobota savant, ya kobota génie, elingi koloba esika ozali mwasi komimonaka pamba te, oza na bavaleur kati na yo. Me valeur wana esengeli na yo okoka kosalela yango mpe emonana na mokili, mpo mokolo moko ntango oyo okozonga na mokili ya molimo, tata mokeli akotuna mission oyo oyelaki na mokili. Est-ce oyaki kaka kolamba? Mwasi na mokili, oyaki kosokola bilamba? Mwasi na mokili, oyebaka ntina na yo? Ntina na yo eza kocontinue existence ya peuple to ya tata mokeli. Ntango akeli bato kino lelo, tata mokeli akoba kokela te, me apesi pouvoir na mwasi. Mwasi akoba kotondisa mokili, mpo mwasi aza nzambe, mwasi aza mokeli. Mpo soki lelo mwasi atelemi na likambo nyonso, tosala constant esika mwasi azali, elan ezalaka mpe lolenge mosusu. Mboka oyo ezangi mwasi ezalaka mpe na maye moko elongobani te. Meme na eteni ya ba militaires basi bazali. Mpo na nini? Importance ya mwasi eza toujours. Aza na ba role ebele oyo mwasi azo jouer na kati ya mokili mpe na kati ya societe na biso oyo tozali. Mais mwasi nini oyo akolakisa ba valeur ya tata mokeli kati na ye? Ndenge tolobaki, mwasi ya mayele, mwasi ya bwania mpe mwasi ya bososoli. Lelo kibomwasi ebebi, etelengani. Mwasi akomi eloko pamba. Mpo na nini? Botata mokeli kati na mwasi ezosala lisusu te. Mpo alongwe na mokili ya botata mokeli, akoti na mokili ya monguna. Na tango ya bakoko na biso, mwasi ayebaki kobomba nzoto. Mais na kati ya mokili ya botosi ya botata mokeli, lelo totala niveau mokili ekomi. Lokola ezokambama na maboko ya monguna, babebisi yambo mwasi mpo bayebi ye nde base ya bato na kati ya mokili. Soki mwasi abebi, mokili nyonso ebebi. Soki mwasi abongi, mokili nyonso ebongi. Mais totala mokili ya bayindo lelo. Lolenge kani mokili ya bayindo ezali kotambola na bosoto, na bosatana. Mpo na nini? Mwasi aza ya kobeba, mwasi aza ya kobunga, mwasi aza ya kopola. Lelo toye kotalisa ba mama ya Lukala, ba mama ya Kongo Central mobimba, ya Muanda, ya Tshela pe bongo na bongo, ya Boma, ya Matadi, boyoka biso lelo. Toye na mabele na bino pamba te bomiyeba ke bozali na tina makasi na mokili. Mokili oyo oyo mopaya aye kobebisa ekomi mokili ya bosoto ya mondele. Totala elateli ya bilenge basi. Totala pe elateli ya ba mama na biso. Tozonga sima to comparer. Yambo ete mokili ya mondele eya, ba mama na biso batambolaki lolenge kani? Balataki lolenge kani? Balambaki lolenge kani? Baliaki mpo na kotonda to mpo na kotonga nzoto? Kasi bilenge basi ya lelo, ndakisa balandaka ya malamu, kasi toboyi ndakisa ya bamama na biso ya kala, toboyi ndakisa ya bakoko na biso, tolingi ndakisa ya mondele. Tala esika mokili ekufeli. Mokili ya mondele, mokili ya ba mini jupe. Mokili ya mondele na bomwasi, mokili ya pantalon, mokili ya collant, mokili ya body, mokili ya bise, mokili ya libumu libanda. Ah mwasi. Libebi ekoti na mokili, koyinana, kobomana, bosatana. Mpo na nini? Mwasi abebi. Nde yango toye kolamusa makanisi ya basi na tango yo ozo yamba milimo oyo ezoya kosala oeuvre ya tata mokeli ezoya ko continuer etat nini esengeli ozala na molimo pe na mosuni. Biso na nsiku totangi lolenge ya kati emonisamaka lolenge ya libanda. Mais na tango yo otiki nzoto na yo bolumbu seke na molimo na yo pe eloko eza te. Okokotisa eloko nini na bana oyo yo ozo bota? Nakokaka kolata liputa te. Nakokaka kolata na ngai robe mulayi te muasi. Okokaka nini? Mini? Kotika mipende na yo libanda? Obosani ke nzoto ya muasi esika botata mokeli e se sourcaka tango nionso. Mais muasi omiyebi te. Kolata mini jupe kotelema na balabala oyokela yango soni te. Kolata bise libumu libanda muasi oyokela yango soni te. Mais pona koluka mbongo ozoloba nakendaka kosala musala ya bondumba. Otelemi, mibali nyonso ya mokili ya yo. Na balabala bamona yo tshoko, mipende libanda, libumu libanda, mabele libanda. Mwasi ya mondele, mokili ya libebi. Mais wana mosala wana oyo ezo kotika yo libanda ya nzoto na yo liboso ya monguna, oyokela yango soni te. Mais po osala bilanga, olona, otia bassin ya ndunda na mutu, soni. Otia bassin ya mapa na mutu, soni. Ndeko na nga mwasi, boma soni na koteka mapa, kasi yoka soni na komitika bolumbu. Pamba te nzoto na yo ezali na botata mokeli kati na yango. Mais na tango nionso oyo ozali kotika yango, oza koleka na mibali zomi, basusu kombo obosana, mais ba mibali zomi oyo ozoleka na bango, batikeli yo pe milimo boni? Makila ya ba mibali wana oyo okotisi na nzoto na yo, etikeli yo ba negatif to ba charge boni? Est-ce que ozwaka tango ya koyeba pe kokanisa po na yango? Na tango okokoma na posa wana ya kobala, obali pe mobali ya malamu, Tata Mokeli asungi yo, bizaleli ya malamu, mais tango bobandi kobota, Bana bozo bota bazui ezaleli ni ya tata ni elongi ya tata ni na famille ya tata ni na famille na yo. Okomituna nini? Mobali wa ba mwana oyo azui nga te, ba semeki bakomi oloba na yo yango bana nionso ba obotaka neti oyo azala penza mwana na yo te mais mwana na yo na mobali oyo wana Nini esalaka bongo? Ba milimo ya ba papa oyo oleki leki leki na bango po makila na bango etikala kati na yo. Osala libongisi na yango? Est-ce que oyebi nanu ndenge ya kosala libongisi na yango? Yo koza nanu na bonzamba bapaya. Lokola oyebi te elenge mwasi tango yango oyo. Ba mama na biso Baye bomikomisaka mpe bilenge ya kolata lokola elenge, ndakisa nini ozopesa na bana ya basi oyo oboti mpe bana ya mibali? Mpo bana balandaka education ya mama. Monoko ya liboso mwana alobaka eza monoko ya mama. Papa akobima ake mosala, Ake koluka po alesa ndaku mais charge ya education nionso ezalaka na biso ba maman mais maman nini? Ya bwania, ya mayele, ya ndakisa, ya bonzambe mais na eteni ya bapaya lokola langage wana ekoma mwasi atongaka mboka te biso pe tokota na biso na rythme. Eh, totonga mboka te. Lokola totonga te, topanzaka. Molimo ya kisongisongi yaka lata mpo na panza. Mais wana eza na mayele mpe makanisi ya mondele. Nzoka mwasi atongaka mboka. Soki toke na ndakisa lelo tosangani mpo na mwasi monene, mwasi ya lokumu, mwasi ya mayele, ya bwanya, ya ndakisa, ya Kimpa Vita, molongi ya etumba, oyo basangisi biso mokolo mwa lelo mpo na ko cloturer sanza na bango. Batelemaki le 2 juillet 1706, batumbaka ye epai loposo pembe, Mpo amonaki ete mboka ekufaki, mondele ayaki atelemaki, abomi mabele ya Mbanza Kongo, abomi nyonso oyo ezalaki na eteni ya Mbanza Kongo. Bato bakimi, mboka ekauki, bandako ekufi. Esalaki ntango boni? Mais Tata Mokeli ya bolingo alobaki te, natelemisa Tata te. Aponaki nani? Elenge mwasi ya Kimpavita na mibu 22, 22 ans. Mpo akende kozongisa Mbanza Kongo oyo mundele apanzaki. Est-ce que ezalaki lipa na nguba? Baye toyebi histoire ya Kimpa Vita. Ezalaki etumba makasi. Ya Kimpa Vita alukaki bilenge basi oyo basalaki na bango mosala wana. Bakei babandi kotonga Mbanza Kongo, batongi bandako. Mais lelo naozongisa mpe matondo na bilenge basi mingi lelo oyo bozali kotonga ndako. Bokomi lelo ba ingenieuse ya basi. Bozotonga bomati mpe bosali plan botongi ndako. Mais eza ndakisa ya Kimpa Vita. Est-ce que bokanisaka eza ya Kimpa Vita? Bozwaka ata ntango wana ya kozongisela ya Kimpa Vita matondo. Mpo eza grâce na bango. Batonga Mbanza Kongo. Bandako 12. Mais bamonaki ete mondele azalaki eloko pamba. Akimisaki mindele mpe azongisi mboka ya Mbanza Kongo wana. Yango lelo tolobi te sanza ya Kimpa Vita na tango wana batumbaka bango ezalaka pasi pe mawa, kasi lelo po na biso ba mama na bisika nyonso tozali tozalaka na lokumu pe na esengo monene po toyaki kaka kobeta tour na mokili te, toyaki nde kosala mosala na mokili. Toyaki kotonga mokili. Lokola libebi ezalaki, tokoti na mokili ya libongisi, mokili ya nsiku mya semono anza. Esengeli na biso mpe tozwa mikano ya koloba biso basi toza kaka mpo na kolamba te, kotoka mai, kosokola basani te, kasi toza wana mpo na kotonga mboka, koepole tata mokeli, kokontinue evre ya tata mokeli. Mwasi. Lelo na bakati ya bandako na biso tolobeli mokili, ntina ya mwasi na mokili, ntina ya mwasi na kati ya libota. Na libota na yo mwasi osalaka nini? Ojouaka role na yo ya libota mpo libota moko na moko moko na moko yango esali mokili oyo tozali. Mokili ezali ensemble ya mabota, yango tozolobela en general. Elenge mwasi, mama nengwa, zwa conscience na yo esika ozali. Longola ezaleli oyo ya kimopaya elataki yo. Bakoko bayebaki kobomba nzoto, bayebaki kolamba. Lelo bokomi kolesa bana na bino biloko oyo elongobani te. Okolamba biloko mpo ebonga, otie cube magie, otie gout, otie veda, ata na kolia bandeko na ngai. Papa alambaka te. Mwasi nde alambaka. Papa ake lukela yo mbongo mais lesa ye bileyi ya malonga oyo ekotonga nzoto na ye pe ya bana na bino. Po na kati ya kotonga ezo constituer ba energie nionso na kati ya nzoto ya moto. Soki olesi mutu bopeto, bopeto ekosala. Olesi mutu negatif, negatif wana ezosala. Lelo totala ba hopital etondi. Est ce que na tango ya ba koko na biso ba maladie oyo ekomi ebele ebele ba vibrone, ba kyste, ba nini, ba rein est ce que ezalaki boye? Meme na eboteli na biso na tango ya ba koko na biso ba cesarienne ezalaki? Mais totala basi lelo oza nanu na mayi na makila elenge mwasi ozo koka obota te. Faut basalo cesarienne à cause ya biloko tozo lia okomi na graisse ebele biloko tozo lia meme ba jus oyo tozo mela basaleli biso eza ba colorant ba ndeko na ngai luka somba ata maracuja somba ata pomme osombi ata paipai sala jus jus naturel Bilanga yango nini oyo balonaka ba orange, eloko nionso ezala na ba periode na yango. Mais lelo tozo mela jus au vrai gout d'orange. Orange ebotaka na ba periode. Sikoyo tango periode ya orange elekaka. Mais yo ozo continuer komela ba jus wana au vrai gout d'orange. Est-ce que oza sur que eza orange? Au vrai gout d'anana. Anana eza na ba periode ebungaka. Est-ce que oyo ozomela eza toujours jus d'anana? Est-ce que tokomaka na ba point wana ya komituna ba mituna wana? Tomitunaka te. Yango ezosala ke omoni jus oyo omeli, oyo ebimi omeli, ozomela yango mpo ah, moi eza makasi namela. Est-ce que ozomela mpo etonga to mpo ekende koboma? Tala lolenge bamama tozoboma mokili oyo toye kotonga. Tokozala na mbano ya malonga to ya mabe epai ya Tata Mokeli? Basuki na biso ezalaka naturel mama, mais tokomi kokalinga yango, ba produits wana ezokota na mitu, ezobebisa ba cerveau na biso, ezangi biso moyen ya kokanisa toyeba nini tokolia. Nalamba mbangu, kalinga mipanzi, bakisa bakibo, kalinga olie mipanzi ya nini olie. Tokoma olia na ba panzi ya ba bebe boyebi? Botika kolia pona kotonda. Tolia po totonga ba nzoto na biso, yango ekobotela biso ba genie, ba president, pe ekomema bomoi na yo molayi pe ya bana oyo ozobota bomoi na bango ekozala molayi. Tala jeunesse ezokufa na ba age oyo elongobani te. Nani aza auteur ya nionso wana? Mwasi. Wangila ezala bololo naliaka yango te, keka bololo naliaka yango te, bilolo naliaka yango te, elambamaka kutu rare na bandako. Bokomoluka biloko moko ya ba vite fait, nzoka ozobenga pe malade wana vite fait, yaka kota kati na nga. Bana na yo bazokola na bokono. Mwasi Mwasi soki abebi mokili ebebi. Yango mokili na biso ebebi makasi po mwasi aza ya kobeba. Mwasi sala makasi na bisika nionso yo ozali meme na elobeli na yo faut bo elobeli na yo ezalaka ya botata mokeli po ozokela batu bana bakozwa comportement na yo mais na lolenge oyo ozo ko se comporter yango okopesa na bana. Tozala ba ndakisa ya mabota na biso. Balakisaka maman wana akenda mais ndakisa na ye ya malamu etikala na bana. Mwana wana mobimba ya maman na ye, na elongi te, na bizaleli. Maloba. Mwasi zala maloba ya malamu pe ya botosi liboso ya mokolo, ya leki, ya mobali, ya moninga na yo mwasi. Maloba ya mwasi ezalaka toujours lokola miel. Ezala lokola miel oyo mutu nionso akoluka ameka sukali wana mais soki maloba na yo eza toujours bololo toujours ngayi ozo kimisa lipamboli pe ozo kimisa botata mokeli kati na yo bato bakozala susu pene na yo te pona nini ozo boma mokili ozo kela mokili ya monguna liboso ya tata mokeli okozala na biyano nini na yango Tozali kosenga na ba mama, bilenge basi, na bisika nionso bozali, to se considerer na bizaleli na biso nionso oyo esengeli na biso tozala na yango, oyo ekozala ndakisa mpo na yo, mpo na nga, mpo na ye, mpo na bana na biso, Yango ekosala ete mokili na biso elongwa na mokili ya monguna mpe ezonga na maboko ya Tata Mokeli, totambola na loi ya complementarite ndenge Tata Mokeli alingelaki. Alors mwasi, miyeba, sosola, zwa tango na yo ya kobongwana. Ezaleli oyo omonaka ete ezalaka lokola soki osali yango te liboso ya bandeko ezobima mabe, mais lokola oza mokeli, bongola yango. Po soki obongoli yango te, tango oyo ozokela, bizaleli wana pe ezosala nini? Ezopanzana, ezokota na kati ya mokili, alors mokili ekokoma ya ba kuluna, ya ba rebelles. Tala lelo kuluna eza ezaleli oyo mwasi abandi, lelo pe ekoli. Po na kati ya ba kuluna ezalaki ba tata, mais lelo basi bakoti ba kuluna. Basi bakomi ba kuluna. Mpo na nini? Mokili eza ya kokufa. Nani akotelema mpo azongisa sikoyo mokili yango? Kaka mwasi. Ndenge tobomelaki yango, ndenge mpe tokosala makasi ya kobongisa yango. ndenge ya Kimpa Vita atongaki Mbanza Kongo. Matondo mingi oyo wana tozalaki na yango na eteni ya yambo mpo na kotalisa na banso yango wana tosuki boye. Matondo mingi na Kilandi Matunga, nga na bandaki kozela omona nga na telemi mpo osilisa. Matondo mingi, tolandi bino eloko biso tosimbi awa oyo esepelisaka biso mwasi Nzambe. Bobongisa mituna, balobi mwasi Nzambe. Ha. Mwasi tata mokili, la femme. Matondo mingi, tobeteli bango maboko lisu makasi. Tina ya bomwasi na mokili. Tokomi na deuxième intervenante na biso. Mais yambo bazwa maloba, batelema na tomona bango. Oh, seka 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 se. Oh, oh makambo eza awa. CGK Ndungu Kakula Mansoni. Yaya ba lukala babi baza posa baoka mungongo wana. Tina ya bomwasi. Mwasi yango. Aza babengaka bebe. Oyo babengaka petit chéri, oyo batiaka na balabala to mwasi nini. Maloba epai na bino. Natondi bino botondi e mama modératrice na biso po tolobela bongo mwasi. Yambo tolobela nanu mwasi yango eye biso na mabele ya Lukala na sanza ya juillet. Mpo na nini sanza ya juillet? Ezali sanza oyo elenge mwasi atelemaka na bokasi mpe na nguya nyonso ya Tata Mokeli kati na ye mpo na koluka kobongisa wapi esika oyo ebebelaki mpo ete ebonga, kimia mpe botata mokeli ezonga na kati ya mabele. Nde yango ntina toyeli na kati ya mabele oyo ya Lukala. Sanza ya juillet oyo lelo tomonaka bayebisaka biso ke te le 2 juillet eza ntango oyo bana bakangaka ba congé te. Eza mokolo moko monene mpo na biso nanu yambo basi mpe mpo na mokili mobimba, biso bayindo ya mokili mobimba. Me babombela biso likambo ya monene, bamaske yango balobi te eza mokolo oyo bakopesaka bamatonsi ya bana to bakosala programmation ya bana. Nzoka eza na rapport moko te na programmation ya bana. Nzoka eza mokolo oyo tokokanisa yaya na biso ya Kimpa Vita na mosala monene oyo asalaki na kolamusa bandeko na ye bayindo, na kolakisa bango botata mokeli. Nde esalaki pasi na monguna alukaki atumba bango le 2 juillet. Kasi lokola eza ye batumbaki bango ezalaki bongo basango, nde kaka basango wana bayelaki biso mokolo yango ya le 2 juillet, balobi te esengeli tozipa yango, tokunda yango mpo bosolo wana ya Kimpa Vita yaki nango ezipama, ekundama, eyebana te. Nde batie bongo mokolo ya programmation. Ezali pasi, pasi makasi mpo kaka mondele wana abombela biso basekele ya ebele. Alingi te toyeba. Soki toyebi tokozonga bato, soki toyebi botata mokeli ekozonga kati na biso, tokoyeba komizwa en charge. Nde kosala basango lokola bayaka na lokuta na bango na ya bango buku na bango oyo bamemelaka biso, baluki babomba bosolo oyo ekokomisa biso bato. Tozolobela mwasi mpo na nini tozwi ya Kimpa Vita? Mpo ya Kimpa Vita azali mwasi oyo atelemaki mpenza na bokasi nyonso. Kasi wuta batumba ya Kimpa Vita emema bongo kokoso, emema bongo mbeba, emema bongo mabe ya makasi na kati na biso banengwa, mpo azalaki mwasi bokasi. Kasi na kotala na kati ya biso basi, ndenge Kilanda auti oloba na biso awa ete Ya Kimpa Vita azalaki mwasi oyo azalaki na mosala. Atongaki bongo Mbanza Kongo oyo ekufaki, Mbanza Kongo oyo bato bazalaki kokota lisusu te. Ya Kimpa Vita azali ndakisa ya malonga oyo akumbaki mpo te biso tolanda. Yango nde ekokaki kokumbela biso mapamboli, mayele, nyonso, misala. Kasi ntango batumbi ya Kimpa Vita, bozoba nanu yambo ekotaki kati na biso, lolendo ekotaki kati na biso, goigoi ekotaki kati na biso, nyonso tokomaki kozela basalela biso. Mpo na nini? Ndakisa na biso ye wana batumbaki mpe bazipi. Balingi te toyeba solo oyo ya Kimpa Vita ayaki na yango. Balingi toyeba te bolamu nini, bolamu nini ya Kimpa Vita amemelaki biso oyo ekokumba biso liboso ya Tata Mokeli. Lelo tokoma basi ya goigoi po emonanaka tolingi meme kosala mosala te. Mosala oyo tolingi ezali mosala mingi ya bureau. Ingeta, tolingi kosala na bureau. Baye bayeli biso misala wana, oyo bamemeli biso baeteyelo wana totanga mpo lobi tokoma kosala na babureau, bayeli biso kaka kotanga, kasi misala bayeli biso te. Ngai mwasi nalingi nakende kotanga bakelasi ya milai mpo lobi nasala na bureau. Lokola bureau eza te, mwasi alobi te, nga lokola nayekolaki kaka likambo etali bureau, nakosala bilanga te. Nzoka na kati ya mabele ezali na bolamu ya mingi, ya mingi, ya mingi tokozwa na kolona wana. Tokolona, ekokola, ekola, donc ekokolisa, ekobota, ekobikisa nanu yambo moto ye moko aloni, mboka na ye mpe ekolo mobimba ekobika kaka na nsima ya kolona wana. Mpo soki tokolona te, tokolia nini to tokobika na nini? Kasi tolobi te, lokola ngai natangaki biteyelo wana, nakoki kosala mosala wana ya buzoba te. Nazingi maboko. Ntango oyo nazingi maboko, nazozela batindela biso oyo bandeko wana oyo bayaki koboma biso, oyo bayaki koboma bosolo na biso, oyo bayaki kolongola botata mokeli na biso, oyo bayaki kolongola meme bolamu na biso. Bozozela atindela yo moto oyo asali yo mabe, ozeli lisusu kaka lobi asunga yo. Akosunga yo na biloko ya malamu te, akosunga yo kaka na bipola, akosunga yo na oyo ekoboma yo lisusu mpo na mbala ya mibale. Ataleke mbala liboso nabomi esimbi te, esengeli nabakisa lisusu dose mpo napesa ye akufa mpo na libela. Kasi biso basi, nyonso wana na kati ya mutu na biso ezali te. Tozomona ah te, nga esengeli kaka nazala na bureau moko songolo, esengeli kaka nasala boye, esengeli kaka nazonga boye. Kasi bolamu oyo ekotonga meme bansuni na biso, oyo ekopesa biso meme bomoi molai, tolingi te. Lelo ata kobokola ya pamba tolingi kobokola te. Vaut mieux tozozela batindela biso soso ya sachet mpo tolia. Kasi na kati ya soso wana, mpo elongwa to mibu oyo yango esali kuna na mboka ya mundele mpo eya kokomela biso awa, toyebi te. Oyo batie na kati ya soso wana mpo ezala na eta wana tokuti, toyebi te. Me yango nde biso tozosepela kolia. Nzoka esengeli tolia oyo biso tozali kobokola, mpo ezali na energie ya malonga. Ntango ozolia yango, azotonga nsuni, azopesa energie ya malonga. Kasi oyo batindeli biso basi baboma, eza na energie te. Mpo kobokola, kobomba yango nano nde bazali kobomba yango, kisi oyo bazali kotia na kati yango eza nano koboma banzoto na biso. Mpe eza na soso oyo tosepelaka kolia mingi biso nyonso te. Ngai nasepelaka na wilki. Wilki ezalaka kitoko, wilki ezalaka boye, ingeta, eza kitoko, ozolia malamu. Kasi na kati na ye batie matière oyo ezosala mpo esala na nzoto ya mutu 26 ans na kati. Sikoyo soki yo oliaki sans soso, calcule ba 26 ans boni na kati ya nzoto na yo. Ntango nzoto ekozwa bokono, okoyeba te ke nga lelo soki nazotungisama boye, eza grâce ya soso wana nga naliaki, to grâce ya vivre fe wana nga naliaki. Yo olobi te, soki nazotungisama boye, eza tata mwasi lokola asengaki ngai elipa, napesaki ye te, maloba alobaki, lelo ngai nazotungisama boye. Biso wana tomemami epai ya mama Mbikudi. Mama Mbikudi mpe aza na eloko aloba te, akoyebi biso kaka bongo, ingeta tata mwasi. Nzoka cause ezali kolia oyo toza kolia elongobani te, yango ezoboma nzoto na biso. Kasi mwasi aza mosali. Ntango ozosala, okolia oyo elongobani mpo suni na biso etongama. Kasi ntango mwasi azingi maboko, suni na biso ekotongama malamu te, bambeba mpe bakokoso ekokota. Kasi tozomona lelo, atako tolobi tolona na baye bazali kolona, nini bazali kolonela biso? Balonela biso tomate, batie engrais chimie. Balonela biso mbala, batie engrais chimie. Balona linyoko, batie engrais chimie. Nyonso wana ezoboma. Na biso baye tozwami na mabele ya Lukala, baye tolonaka, tolongola engrais chimie na kati ya milona na biso. Ezotonga te, ezoboma. Esengeli tolona naturel mpo tolia naturel, esunga nsuni na biso. Ntango oyo otie engrais chimie, abebisi nanu bilei yango, abebisi mpe mabele oyo yo okolonela lobi. Ekokoma kaka lobi avolona, esengeli kaka kozwa engrais chimie osala nini? Otia. Soki engrais chimie eza te, lelo engrais chimie wana eutaka na maboko ya monguna oyo alinga lelo biso tozala boye. Soki alobi ke lelo oyo ngai nakotinda engrais chimie wana te, est-ce que tokobika lisusu? Tokobika te. Po mabele wana ekosenga kaka yambo lona, esengeli ekota engrais chimie. Tala pasi esika tozali kokende pe ezali kokoba na kati na biso. Na nyonso wana, esengeli mwasi azwa conscience, atala ke eloko ngai nazali kotia na biloko oyo, ngai moko nakolia yango, bana na ngai bakolia yango, libota na ngai ekolia yango, elongobani te. Yambo ba ndeko mosusu balia, donc na nga moko elongobani te, donc elongobani pe te na mboka na nga balia yango. Esengeli kobimisa mayo wana. Bakoko na biso balonaki manioko, ezobeta pe mbula mibale, ekoli, bato balie, suni etongami. Kasi lelo oyo tokoma te manioko ya 6 mois. Bongo une année 4 mois nyonso wana eke wapi? Tango oloni kaka linyoko ya 6 mois, une année 4 mois wana eke wapi? Akomi na etape na ye te, akomi na esika na ye te, donc akokumbela biso kokoso na kati ya nzoto. Donc esengeli mwasi azwa engagement ya kibomoto, ya kibotata mokeli na kati na ye te, esengeli nabunda mpo na yambo na nga moko, libota na nga mpe mboka na ngai. Nakosala maye ya malamu, oyo ekosala ete moto moindo ntango nyonso azalaka kaka na bomoi na nzoto ya kolongono mpe botata mokeli eyeba kosalaka kati na biso. Touti koyoka kilani na biso alobi ete bakuluna batondi. Ingeta. Balobi na biso mwasi azali Nzambe. Mpo na nini tokoloba mwasi azali Nzambe? Mpo mwasi ye wana akumbaka bongo mokumba oyo azobota yambo mwasi ye moko mpe aboti tata. Tango okumbi mokumba, oboti mbasi. Mbasi wana, yambo ayeba nyonso oyo ekoleka na mokili, akoyekola yango na mwasi. Mais mwasi ya lelo, tango akumbi mokumba, aboti mbasi, azolakisa mwana nini? Alakisi ye kaka mabina, alakisi ye kilelo ndenge tozoloba mokili ekomi à la mode, elateli ya mabe, ezala, ekozala ya mabe, baye mpo bayela biso ba eteyelo na bango ya mabe, Ba bitando tozotala ya mabe, donc ya malamu ezali te na kati ya mwasi. Nzoka ata bitando oyo tozali kotala esengeli te totala yango po eza na mateya ya malonga te na kati ya bitando wana. Kasi Vutuka Vana Mpambu Vidila bayeli biso tele Vuvamu oyo ezali na mateya ya bonsomi. Esengeli tolanda etando ya tele Vuvamu mpo tozwa mateya ya malonga oyo ekozongisa biso lisusu bato to oyo ekopesa biso tozwa ba mokano, tozwa ba responsabilite te te ya solo na mateya oyo ngai nayoki, esengeli natika ezaleli oyo nalanda oyo. Mpo bitando oyo tozali kotala ezali kokumbela biso maye ya malonga te. Tozomona na kati ya ba balabala mwana akomi kuluna. Nionso wana ezali ngambo ya mwasi, mpo mwasi nde amemaki mwana wana, mwasi nde apesaki mateya na mwana wana. Tango oyo ba kuluna batondi ebele, Mwasi responsabilite na yo liboso ya tata mokeli ezali nini? Responsabilite na yo liboso ya tata mokeli ezali nini? Nzoka esengeli lokola obandaki na ye na ebandeli, azokola, azopusana, lobi akoli pe akokisi maye oyo tata mokeli atindela ye awa na mokili. Yo olobi te, esengeli namema mwana mwana na ngai na nzela ya kilelo. Kilelo ezali kobebisa. Kaka mwasi wana na kati ya elateli na yo olati otiki mipende libanda to otiki mabele libanda lelo mabele ekoma nango echantillon hein kwanga ya echantillon tomonaka yango soki balongoli makasa batie kwanga wana bazotala botala kwanga oyo eza kitoko kwanga wana esombamaka te ndenge moko pe mwasi lelo aza okomi echantillon. Ntango oyo ozoleka na nzela na elamba ya mokuse, ezali na batata mosusu akokoka kosupporte te deke amoni yo kaka bongo. Siko ntango oyo asupporte te, soit abimaki na ndako na ye, akendaki mosala, yo oleki bongo, yo nano obandi koviole ye nano, mpo misu na ye ntango emoni ye, donc ezangisi ye meme kimia. Soki abengi, amonani, andimi, moto andimi ye te, akosala nini? Ake koviole. Nsima ya koviole, tata wana aviole, ngambo nyonso eza mpa na yo nengwa oyo olataki bilamba oyo elongobani te. Ngambo nyonso eza mpa na yo nengwa oyo otikaki nzoto na yo libanda. Nzoto ya mwasi ezali nzoto oyo ezali na botata mokeli, ezali nzoto ya kobomba mpe ya kobatela, ezali nzoto te ya koexpose. Tozomona lelo baviolation ekomi ebele. Mpo na nini? Mpo mwasi nde azoprovoke yango na kotambola na lolenge oyo elongobani te, na kotambola nzoto nyonso etikali libanda. Mwasi nde azoprovoke biloko wana. Mwasi abebi. Mpo na nini? Babomelaki biso molimo ya nguya, molimo ya moto, molimo ya bokasi oyo eyaki lisusu kolamusa biso, kozongisa biso na nzela. Mpe bakundi yango, balingi te toyeba mokolo yango elekaki ezalaki nini, yaya wana ayelaki nini, mosala na ye ezalaki nini, balingi te toyeba. Biso mpe basi tokoti kaka na lolenge oyo wana ya kotambola, ya kosala makambo ezangi ntina. Mwasi oyo alamuki ntongo na ndako na ye, ayebi te kopesa ata mobali na ye, tata na ngai, yengeke nto mbote na yo tata, olali ndenge nini, oloti ndenge nini, bokabola butu wana bolali na tata, noyebi yango te. Meme bana oboti, oyebi kopesa bango te, bana na ngai mbote, oyebi yango te. Kasi mwasi wana azali mwasi ya yambo ya kokende kogumbamela pasteur, ya kopesa pasteur respect oyo azangi meme kopesa na tata mokeli na ye na ndako, mpo tata azali mokeli. Me mwasi wana azangi yango ya kokende kopesa mobali na ye, me abimi na yango ye wana, akei nango libanda, akei kopesa pasteur. Ezali malamu te. Banda yango nanu na ndako na yo, nde okobima nango libanda. Mwasi ntongo etani, kaka ndenge alamukeli, amipetoli te, apetoli ata libanda na ye te, me mwasi wana asa sote, aza pa bavute pa bavoisin. Oke koluka nini? Mpo monoko olamuki osukoli yango te, nzoto mpe osukoli yango te, oke koluka nini? Oke kobeta masolo nini? Tala libebi na kati ya mwasi. Nzoka mwasi ntango alamuki na ntongo ya nsima ya kosola na mobali na ye, bakosala ntango mosusu losambo ya bango nyonso esika moko, batiki mokolo na bango na maboko ya tata mokeli, nde abimi sikoyo koluka kopesa bandeko bolamuki ndenge nini. Teke nabimi kaka mbala moko ngai wana na kati ya lopango ya voisin, nake kobeta masolo, swati ya kotonga, swati ya asalaki boye, alekaki boye. Tala mwasi ndenge abebeli yango te oyo yaya na biso ya Kimpavita ayelaki. Ya Kimpavita ayaki kolakisa ete esengeli mwasi azala mwasi ya misala. Mbanza Kongo oyo toyokaka ndenge yango ekufelaki, etikalaki na ndako te, etikalaki na nyama te, etikalaki na nzete te, etikalaki na eloko te, ekomaki kaka zamba oyo ezaki bato bazovanda te. Me elenge mwasi wana, telobi kilandi ke balobi mwasi atongaka mboka te, eza pasi mpo ya Kimpa atongaki mboka. Ya Kimpa atongi mboka mpe azongisi bokonzi. Na kozongisa bokonzi nde wana monguna ayokaki pasi, abi te soki tokotika ye azongisa bokonzi oyo, biso mindele tokozala susu na ntina te na mboka oyo, esengeli totumba ye. Tala bokasi wana yaya na biso ya Kimpavita azalaki nango, elenge ya mwasi ya age ya 22 ans. Me lelo biso basi ya 22 ans mpe toza ebele koleka mpe ba 22 ans. Nini tozosala? Tozosala nini? Tozosala kaka na kokende kosala moziki, moziki ya oyo bazali kosala na basi. Kaka soki basali moziki, basangani esika bakosangana, batondisi masanga, bameli, babini mabina oyo ezanga ntina, mabina ya soni. Mboka na biso ekotongama ndenge nini? Nyonso wana ezokumba kaka libabe na kati ya mboka na biso, ezokumba kaka libabe. Mwasi aboyi nkombo ya Makese, alobi ngai esengeli nazala kaka Marie Jeanne Mipende Ngalula. Ingeta, ondimi Marie Jeanne, eza mabe te mpo na yo moto ondimi yango Marie Jeanne. Ntango balobi Mipende Milangi, kasi Mipende Milangi wana bamonaki yango ndeni? Mpo atambolaki bolumbu te. Sikoyo lokola yo bapesi yo kombo ya Marie Jeanne oyo osepeli nango, okotambola na bilamba, okotambola kaka bolumbu. Tala pasi toza nango, toboyi meme ba kombo oyo ezomemela biso vibration, oyo ezomemela biso signification ya eloko bapesi yo. Ntango mosusu mokolo wana na libota na bino likambo moko ya soni esalamaka, me koya na yo balobi ya parti ya lelo soni esili, yo lobi te, nga kombo wana nalingi yango te, esengi nazala Dorcas. Dorcas eza makaku soki mboloko, donc molimo ya mboloko yango nde ebanda kosala na kati no mpo oza Dorcas. Kasi molimo ya koko na bino na esika esala, ekosala te. Tolingi kaka oyo bazomemela biso, toboyi oyo ya biso. Nzoka esengeli tolinga oyo ya biso, yango nde ekosala kati na biso. Mpo molimo ya Tata Mokeli evanda kati na biso, esengeli tondima bokoko na biso. Bokoko na biso ezali ezaleli. Ezaleli wana yango ezali bonzambe na kati na yango. Soki olobi te, ngai nalingi bokoko te. Soki oboyi bokoko, sikoyo okosalela nini? Mwasi alobi, ngai nazali descendant ya Abraham, ya Jacob. Ingeta, descendant ya, ja, ya, ya, ya Abraham na Jacob. Kasi yango esali ke otika ndako na yo, otiki bana, otiki tata, okenda une semaine na eglise, na nsima na yo ndako nani akobongisa? Nayebi te Nzambe wana soki ayokaka bango. Soki ayokaka bango, fo atuna bango, salite oyo otiki na ndako na yo, kuna Nzambe azali to Satana azali? Pasi na kati ya basi yango wana. Bongisa nanu esika oyo yo ozwami, bongisa ndako na yo, bongisa libala na yo, bongisa bana na yo, bongisa societe na yo, bongisa mokili na yo. Tina ya mwasi yango wana, mpo ete molimo ya Tata Mokeli evanda mpe etambwisa biso na kati ya kotambola-tambola te, ya koyungana-yungana te. Kaka mwasi wana oyo azali kolesa bato oyo elongobani te, atekaka na wenze. Me amoni ke ntango oyo nazonika mwamba na ngai, mwamba nguba, lokola benefice ezali moke, esengeli nabakisa. Azwi levure, azwi farine, atie na kati ya mwamba nguba. Baye oyo balie biloko wana, suni na bango etongami to obomi nsuni wana. Tala molimo ya monguna ndenge ezotambola na kati ya mwasi. Nzoka esengeli na biso toteka oyo ezali naturel mpo esunga babomoi na biso. Te, ozoteka mafuta, elongi ya mafuta wana eza mabe, teka yango na lolenge ezaleli. Yo olobi te, esengeli natia telisa to natia kibo eza rouge, mafuta ebimi rouge. Yo otekeli bato, obomi milimo ya bato wana liboso ya Tata Mokeli. Mwasi ozali na ngambo, esengeli te mwasi ozala na ngambo wana. Mwasi esengeli azwa conscience, alamusa makanisi te, ye moko atali likambo oyo nazosala eza malamu te, eza mabe, esengeli natika. Omoni mpe ndeko mosusu azosala te, ndeko boye nde tozosala eza malamu te, esengeli totika yango. Ozomona bokono ekomi ya ebele na kati ya bato mpo na bashimi oyo tozali kosala oyo elongobani te, mpo na babiloko biye tozali kolia elongobani te. Lelo oyo toliaka kwisi na baye baliaka yango, kasi na kati ya kwisi ya pete eza kwisi oyo elongobani te na kopesa na bana, meme na yo moko mokolo elongobani te, mpo na kati na ye batie matière oyo eza koexcite mwasi to mobali. Ntango ozolia yango, suka na yango ekotinda yo kaka esengeli ozala na tata to esengeli ozala na mama. Sikoyo olesaki mwana no ya 6 mois, olesaki mwana na yo ya 6 ans, olesaki mwana no ya 12 ans, yango ozomona mwana akoki nano na age wana te. Mwana 9 ans aza deja na posa ya tata makasi, mwana ya 9 ans aza na posa ya mama. Mpo na nini? Kolia oyo tozolia, biye oyo mundele azotindela biso, mpo ye nde ayebi secret ya eloko oyo atie na kati. Yo osombi, oyebi secret nango te. Donc nzungu mutu mosusu alambi, molambi kanda ayebi secret na kati oyo atie, yo molei oyebi te. Donc esengeli na biso te tolia bilei wana oyo bazotindela biso, ezoboma biso, ezoboma biso, esengeli te tolia yango. Yango wana balobi ke mwasi esengeli azala mosali. Ntango oyo tokomisalela na asi, tokolinga lisusu te kolia oyo bazotindela biso wana, tokolinga lisusu kolia yango te. Mpe ntango tokoboya kolia yango, ekokumbela biso lisusu bambeba na kati ya nzoto te. Tozwa responsabilité ya kosala na bino babiangami na biso mpe bandeko baye bozali kolanda biso, tomisalela nde tokobika. Soki tokomisalela te, tokobika te. Mundele ntango nyonso akoyeba kaka na kotindelaka biso biye oyo elongobani te, mpo posa ya mundele ezali tosila. Ayebi ke mwasi moyindo azobota bana ya ntina, donc bana ya ntina wana mpo babotama te, esengeli apesa biso biye oyo elongobani te. Ntango tozolia, bana bakoki kobotama lolenge oyo elongobani te, bakobotama kaka esika oyo alingi asalela biso tonga. Lokola asi aliaki matière oyo ebebisa motu, moye asalela biso yango eza te. Tozolia oyo elongobani te, bana na biso bakomi kaka bato ya kwiti kwiti, ya komela ba drogue, ba shimbok, ba ni, donc moyen akoka kokanisa ete lobi na kosala nini eza te. Kasi bango na mboka na bango bazali kobatela bana na bango mpo lobi bakela, mpo lobi bazala ba savant. Mais bongo biso lokola tosalaka te, tozinga maboko, bango bazali kosalela biso nde bazali kotindela biso nyonso oyo tozomona mpo ebomaka bana na biso, mpo mokili na biso ekufa, bango bayoka malamu, mpo bazalaka na mposa ya koherite mabele oyo. Mais ezali mabele na biso, mabele ya bakoko na biso, mabele ya Walongo Mfumu Kimbangu, mabele ya ya Kimpa Vita oyo batumbela ye. Soki biso basi tokozwa makasi wana te ya kosala, tokolongola ya Kimpa Vita pinzoli ndenge nini? Mpo ye azalaka kaka ye moko na bilenge basi 12, kasi batongaki Mbanza Kongo. Mbanza Kongo oyo tozoloba ya lelo te, oyo ya kala ezalaki royaume ya Kimpa Vita atongaki yango. Bongo mpo na nini te biso bayo toyokaka ya Kimpa Vita, ya Kimpa Vita, kasi mundele abombela biso histoire ya Kimpa Vita te? Abombeli biso kobotama na ye, abombeli biso mosala na ye, abombeli biso mpe ntina nini oyo atumbela ya Kimpa. Lelo ezali sanza ya Kimpa, toye kosala clôture wana mpo na kolakisa na basi ete ya Kimpa Vita azalaki mwasi ya etumba, azalaki mwasi ya elonga, azalaki na moto mpe bokasi. Atelemaki kolakisa ete basi baza capable ya kotonga, baza capable ya kosala nyonso oyo mobali asalaka. Mpo balobi te ke oyo mobali kaka moto akosala te, balobi mobali akosala, mwasi akosala. Et surtout na biso basi tolobaka ke loboko moko, loboko moko, bongo moko mosusu otiaka wapi? Mpo ntango tata asalaka alobaka loboko moko te, mpo tata aza na maboko mibale, ndenge mpe aza na maboko mibale. Sikoyo ya tata ebimaka mibale, ya mwasi ebimaka moko ndenge nini? Tala esika basi tozobomela mokili. Balobi mwasi kosala, tata kosala, mobali kosala. Mpo na nini tata kosala, mobali kosala? Mpo tosunga na yango faye na biso, mpe tosunga na yango mabele na biso. Ntina yango wana balobi mobali kosala, mwasi kosala. Me lelo oyo tokoma mwasi lolendo elata, kiparesseuse elata, makambo nyonso ya mabe elata. Kozala ya mwasi eza kaka alata. Ntina ya mwasi ezali asala, amonisa mosala, amonisa kozala na ye. Me lelo oyo tokóma kaka te, nasala moziki, nasala maye moko ezangi ntina, kaka tolobela bongo bagroupe ezangi ntina, kokende na babar, ameli, abini, makelele ezangi ntina te. Tokoteya nini na mokili? Tokoteya nini na bana? Tokoteya nini na société na biso? Yango te esengeli tozala na mateya ya malonga oyo tokoteya nango mokili na biso, to oyo tokoteya nango mabota na biso, na kati ya bandako na biso, mpo bana na biso bazala na lolenge ya malonga. Totika kotala bitando oyo ezolakisa biso mabina ya toloba kaka bolumbu te. Ntango mwana azomona bongo, ye mpe akoluka toujours asala kaka pratique. Musicien wana alataki boye, ye mpe alati. Mais nzoka musicien wana alati eza scène. Ye aye na ntango ya scène, na ntango ya mosala na ye. Soki asilisi mosala akolata bongo te. Mais biso ntango bana bazomona, to biso moko bamama tomoni bongo, ekomi molato oyo tokolata na ndako, ekomi molato oyo tokotambola yango na balabala. Kotambola ya lolenge wana yango tozali nango koboma mokili na biso. Tozokumba libabe na bayebanso bazotala biso. Ntango otamboli kaka bolumbu, olati kolan, olati senge, oloki nango mabele na biso, oloki nango mokili, baye nyonso bakomona oyo bazwi libabe wana. Donc mwasi azali oyo te akotika nzoto na ye polele. Donc elongo bani te kotalaka babitando wana. Ata bateatre bazotiela biso eza na ntina te, bazolakisa kaka bolingo, bazolakisa kaka bondumba. Siko ntango oyo ozotala na mwana Mwana akozwa nini? Namoni ah, totalaka yango na mama. Mwana mpe akoluka pratique. Sikoyo ntango mwana akokende na pratique wana, okopekisa ye to te? Tala esika mokili ezokende na kobeba. Mokili ezokende na kobeba, nzoka esengeli te totalaka betando wana. Te, ngai nalingaka Nigeria. Na kati ya Nigeria balakisaka kaka biloko mibale, bolingo na kisi. Sikoyo na kati kuna yo otalaka ozwaka nini? Ozwaka part ya bolingo to ozwaka part ya kisi? Donc nyonso wana eza oyo elongobani te na biso ba mama. Eza charge to responsabilite ya biso ba mama kotika bana batala to totala yango na bana to biso moko totala. Te, nalingaka ma famille. Tango oyo ozotala ma famille, Clementine agangela mobali na ye, lobi yo pe ogangela mobali na yo? Po yango ozotala, totalaka po to copier. Lobi pe ogangela mobali na yo? Tala mboka ndenge ezokende na kokufa. Donc esengeli te nyonso wana totala. Tozwa responsabilite ya bo mama na biso, toyeba ke toza na ngambu liboso ya tata mokeli. Esengeli tobongisa po generation ya lobi ezala malamu. Biso lokola tomibebelaki, kasi bana tozobota babeba te. Batonga mokili ya sika, mokili ya esengo. Lokola ndenge Fumu Nkusu Kiamzala Mpana na Angola alobaka na biso, bana na biso tozobota na eleko ya lelo oyo, lobi bango wana bakotonga mokili, lobi bango wana bakotangisa mokili. Donc ba mama tozwa charge wana ya kobatela bana wana mpo mokili ya lobi ezala mokili ya mapamboli, ezala mokili ya esengo, mokili ya tata mokeli akosala na kati ya bana wana. Nde okomona manso ekozala malamu na kati na biso. Tala na, na mwa moke oyo tozalaki na yango na ebandeli, tosuki bongo na kombo ya Walungu Mfumu Kimbangu. Maboko, maboko, maboko. Mwasi oyo atalaka ma famille akomaka koloba na ndaku il ne faut pas m'en vouloir. Mwasi akoma kozanga botosi. Mwasi ayebi te ke bamikitisaka epai ya tata. Bozozwa biyano eh? Yo moto ozala na ezaleli wana. Soki olingi ozala kwanga echantillon, otula na wenze. Nana osomba o. Zala kwanga oyo basali nini? Oyo bazobatela. Kwanga oyo eza na makasa na yango. Namona nanu te etabe ya pwelele bateka yango na wenze. Sikoyo yo oza etaba ya pwelele to oza kwanga echantillon? Biyano bozozwa eh? Maboko makasi lisusu mpo na CGK Ndungu. Wana tokoleka na troisième intervenante na biso. Wana tomoni mokambi mbuzi Bavueza, tomona ye mpe kala eh? Lelo aye babi mokambi mbuzi lobaka munu, munu kutuba ko balukala bakweya tombe me alobi te so abi munu kutuba o bangaingai baza o te biso na bongandanga munu kutuba tokokoka te akoloba ne kaka na lingala. Tosepeli komona bango eh? Tobeteli bango nanu maboko. Mokambi mbuzi, ntina ya bomwasi. Mwasi azonyokama na kati ya societe. Mwasi abungisi ba mœurs na ye na kati ya réseaux sociaux. Mwasi amitiki, amitandi. Resolution nini bino boye nango lelo na kati ya mabele ya Lukala? Maloba epai na bino. Matondo mingi Kilandi Mbala, moderatrice na biso ya mokolo mwa lelo. Pe tozongisi matondo mingi na babiangami na biso bino baye boye bongo koyanola na mbela oyo ekomelaki bongo bino na ntina bongo ya koya koyoka mwasi. Tokolikia ete na mokolo mwa lelo mama ya likambo na biso oyo tozolobela bongo ezali bongo mwasi, po pamba te mwasi nde mama ya mokili. Mwasi nde base oyo tokoloba base de données mpo ete ye nde moto asali ete lelo mpo mokili emonana ndenge toza boye, eza bongo mpo na mwasi. Nde bongo tokoloba ete mwasi oyo wana nde asilaki kobeba. Yango esali ete toya kati na mabele ya Lukala mpo toya kolobela mwasi to mpe mwasi oyo wana. Do basi tokolobela baza mibale, mwasi oyo mundele abebisi mpe mwasi oyo azalaka ya ebandeli, oyo tokoloba ete na ebandeli oyo ndenge akiteleki nambo. Tokolika ete lelo mwasi oyo tokolobela mpona lolenge towutaki ebandeli mpe epai tokei mpe epai tokokende. Donc mwasi lokola ye nde azobotela biso milimo oyo ezowuta na mokili ya molimo mpo eya na mokili ya mosuni, eya bongo kokela yango wana. Religion africain emonaki ete basi wana babebi, esengeli lisusu bino baye bozotanga boyebi oyo ezowuta epai ya koko Nzala Mpanda Mfumu Nesongi ya Nzila, bokende sikoyo kososolisa baye oyo wana basili bongo kobeba mpo bolongola bango na fulu. Tokolika ete lelo mpo mokili etonda ezali bongo mwasi. Atako batata bakoloba ete soki mpe biso toza te, mokili mpe ekozala ekotonda te. Ingeta, okoki kosomba biloko no ya malonga ya malamu to mpe ngombe olingi olamba, kasi yeba ete soki nzungu ezangi, okoka kolamba biloko wana te mpo olia yango. Donc esengeli nzungu ekoka bongo kozala. Kasi nzungu nini? Tokolika ete nzungu wana nde ye wana mundele asili bongo kobebisa. Abebisi ye na balolenge ya ebele mpo ete na mokili to mpe na environnement oyo ye mundele atieli bongo plus distraction, to mpe atieli bongo biso mingi échantillon, to mpe vie, tokoloba vie ya échantillon, bamannequin, oyo esali ete mwasi moyindo oyo wana akelamaki na elilingi ya tata mokeli, oyo wana azalaki ateyaki mokili, mondele asili kobebisa ye, akomisi ye na lolenge oyo ya ye. Kasi tokolikia ete mpo lelo mokili oyo biso tozali lelo, mwasi nde mutu asali ete lelo mokili ezala, mpo tomona baministre, badéputé, baprésident awuti kaka epai bongo ya mwasi. Lokola biso bayindo lelo bandengwa babebi, yango ezosala ete tokoka lisusu te koyamba milimo ya ntina, milimo oyo bakoya kokela, milimo oyo bakoya kobotela biso bakonzi ya malonga. Totala lelo mokili na biso ya bayindo, totala lolenge surtout awa na Congo, tokomona ete to ya kuluna ekoli makasi, mpo ete kuluna wana awuti bongo epai ya mwasi. Mwasi wana mundele asalaki nini? Esi abebisaki ye, mpo ete nzungu oyo esengeli elamba bilei ya ntina oyo ekoleisa bato, oyo bato bakolia, nzungu wana eza déjà ya kobeba. Kasi lelo soki tomoni bandumba batondi, awuti kaka epai ya mwasi. Soki lelo yo ndengwa kati na yo babengi yo ete ngai bana na ngai baza bandumba, bana na ngai baza bakuluna, na kolika ete ekopesa bongo esengo te. Kasi okozala na esengo ete baloba na yo te mama ya député, mama ya ministre, mama ya président de la République. Mais biso lelo totala to ya kuluna oyo etondi na mboka. Donc elingi koloba ete bamama oyo wana esengelaki babota bana ya ntina, nde wana bamama wana basili bongo kobeba. Nde bongo kolandela lisusu mokolo mwa lelo oyo toye bongo lisusu kolobela Yaya Kimpavita. Yaya Kimpavita azalaki ka elenge mwasi ndenge biso lelo oyo tozali. Tokolika ete na mobu na bango, na âge oyo bango batelemaki, bazalaki na 20 ans ntango bango batelemaki mpona kosala mosala. Na ntango na bango bilenge basi mpe bazalaki, kasi lokola ye nde aponamaki, atelemaki mpe asalaki mosala. Kasi ntango akokisaki mibu 22 to mpe 22 ans, esalaki ete mindele lokola posa na bango elingaki, balingaki te bamona ete bayindo balamuka, nde balukaki kotumba Yaya Kimpavita. Kasi ntango batumbi Yaya Kimpavita, alobi ete mwana oyo bino botumbi ngai na ye akosala nini? Akozonga. Nde bozongi bongo ya mwana to mpe Walongo Fumu Kimbangu. Baye kozipolela biso maye oyo mabombama. Nde kati na Walongo Mfumu Kimbangu, balobi ete bakotindela bongo biso motangisi. Yango esali ete biso bilenge to pe banengwa oyo toye na Lukala, po lokola tozui mateya ya motangisi ya Mfumu Nesongi ya Nzila, po na toya awa na Lukala po na kososolisa, kotalisa mwasi oyo wana mundele akomisaki echantillon, mwasi oyo wana mundele abebisaki, alongwa na etat oyo wana, yango nde ezozangisa ye mapamboli po ete akoka te koyamba milimo ya tina, milimo oyo ekoya po ekela, po epesa ye lokumu aloba ete mwana na ngai azali mwana, azali mwana ya tina, mwana na ngai azali to pe tokoloba savant, mwana na ngai azali mwana oyo aye bongo kosala eloko oyo ekotikala bongo libela. Nakolikya ete soki lelo mwasi abongi, seke mokili mobimba ekozala ya kobonga. Lelo tozotala mokili lolenge yango ezali kokende. Nionso ya mabe, ya mabe, ya mabe oyo ezosalema kati na mokili na biso. Mundele lokola azalaka mutu ya zuwa, tokoloba, mutu ya ketu, nde wana asali biye binso oyo ye atie kati na mabele na biso mpo kaka ekoka bongo kobebisa mwasi wana. Mpo ayebi ete mwasi moindo azali mwasi ya ntina. Mwasi moindo aza kitoko koleka basi nionso. Nde wana ayinisi mwasi kozala na ye. Alingi te yo mwasi omiyeba oyo yo ozali. Nde na bongo, tango ye asali ba produits oyo ekolongola yo kiboindo na yo, mpo ekomisa yo lokola ye, elingi koloba ete asali zuwa ya loposo na yo mpo ete okoma lokola ye. Kasi suka suka tango yo okosalela produit oyo ye asali wana, Eza kaka ete po ebebisa sikoyo oyo yo ozalaki. Lelo ba maman oyo babandaki kotia turco, tango omona elongi na ye ebebi. Kasi yambo abandaki kotia po na ye amonaki ete balula ye po aza kitoko. Mais tango sikoyo elongi ebebi, ekomi nini? Ozotalela nga po na nini? Mais nzoka nde ezalaki mayele mabe oyo mundele atiaki po ayinisa mwasi wana kitoko oyo ya ye ya moyindo wana Mpo ete biso, ata opakoli kaka mafuta na yo ya mbila, yeba ete ekosala yo kaka loposo kitoko. Mais aboyi ozala na loposo na yo wana ya kitoko, oyina yango mpo osalela biye oyo ya ye. Nzokande na kati wana, ayeli lisusu commerce. Basuki na biso oyo Tata Mokeli akela biso na yango, Ezali suki ya kitoko, okosala na yango modèle nionso olingi. Kasi mundele na kati ya mayele ya mabe alobi te wana te esengeli okalinga suki po ekoma lokola ye. Mais lokola kati na boyinga tobungisaki bo tata mokeli, tokabwanaki na tata mokeli, tozalaki susu na boyokani ya malunga te na tata mokeli po eyebisa biso ete maye oyo mundele amemeli biso eza mabe po na nzoto na biso. Kasi, biso lokola relation wana ezalaki lisusu te, yango esalaki ete tokoma kosalela ba produits na bango, ba suki na bango esili bongo kobebisa bongo kozala na biso. Lelo tango yo ozokalinga suki, milimo nini oyo yo obendi na mutu na yo wana eke kobebisa bilembo na yo, yo mwana mwasi oyo oponamaki obotela biso nganga ngunza, oyo oponamaki obotela biso ministre, president de la republique, tango oke kalinga suki na yo, ebomi na bilembo oyo ezalaki kati na yo, ozwa lisusu likabo wana te ya kobotela biso nganga ngunza, ya kobotela biso bilandi pe baye oyo bakoya kosala maye ya tina na kati na mboka na biso. Nde na kati wana toyeba ete eza na eloko moko te oyo mundele asala ya malamu mpo na biso bayindo. Nionso oyo ye asala mpo na interet na ye mpe bongo mpo na ebebisa biso bayindo mpo ekoba kokabola biso na bo na tata mokeli na biso to mpe na botata mokeli na biso. Lelo tomona ete mwasi nzoto na ye azangi yango soni. Azali ko exposer yango mpo na ye batala lolenge oyo ye azaleli. Mwasi amiyini to mpe aboyi ba cils ntoko tokoloba bongo mpo ete mundele asalelaki ye oyo wana eza soki mpe lokola ndenge nini mpo atia na elongi. Mais nzoka nde na mayele mabe ya mundele ayebi ke miso ya bayindo eza kitoko esengeli aboma yango apesa bino ba cils wana mpo bokende kotia. Ezala ata ba manzaka oyo bango bazotiela biso wana. Nionso wana eza mpo na koboma Oyo ya biso ya valeur, ya tina, mpo tokende kosalela oyo ya ye. Me na mayele mabe na ye eza bongo motema ya zuwa ya keto, mpo ayebi ete mwasi nde moto ayambaka. Mwasi nde ye nde moyambi oyo akoyamba milimo ya ntina, esengeli abebisa ye. Totala ata na kolia, comment c'est possible na, na kati na mboka na biso tozangi eloko te. Kobokola, tokoki kobokola kaka ndenge eza kaka bongo, oloni un mois, deux mois to pe ata une semaine, trois semaines biloko eboti. Mais mayele wana toza na yango te, posa eza kaka nake kolia soso oyo mundele atie na kati ya sachet. Mais nzoka nde soso kaka oyo wana eye kokumba maladi. Surtout mingi epayi na biso ba nengwa, lelo toomona ba fibrome, ba myome, ba ba maladi mosusu kutu ezobima na kati ya, ya, ya ba nengwa. Po biloko oyo bango bazo salela biso bazo linga te nzungu oyo ozaleli okoba kozala nzungu ya malamu, nzungu oyo ozaleli okoba kozala nzungu ya peto, po bayebi ete yo nde okolamba bilei oyo mokili mobimba ekolia. Bazo linga te mwasi moyindo azala mwasi oyo balobaka femme de valeur. Azo yinisa yo kiboyindo na yo. Azo yinisa yo po azo kabola yo na Tata Mokeli. Kasi mwasi oyo bakaboli na Tata Mokeli na ye, lolenge kani oyo ye akoyeba na koyamba milimo ya tina? Lelo toyeba ete soki tosangani awa biso banso, tina na yango to pe base na yango oyo tokoki koloba eza liboso yambo po na Yaya Kimpavita. Mpo lelo to, toye na ntina ya ko cloturer sanza ya Kimpavita. Eya Kimpavita soki azalaki determiner te, to mpe soki kati na ye azalaki na mapamboli te mpo ye atelema abunda etumba oyo, mbele mpe lelo biso oyo tosangani awa te mpo na Yaya Kimpavita. Kasi ntango Yaya Kimpavita atelemaki, bilenge mpe ya ntango na ye mpe bazalaki. Batiolaki mpe. Eh Kimpa Vita, bato wana balobi soki otiki te bakotumba yo. Okokaki na yo mpe kotika. Kasi ya Kimpa Vita alobaki naza determine mpo ete nzoto oyo eza nango kaka putulu ya pamba. Nakotala ya Kimpa Vita mpo kati na ye azalaki na boyokani ya malunga na Tata Mokeli. Yango esalaki ete akweisama te liboso bongo ya euh, maloba to mpe ya baninga to mpe maloba bongo ya mundele. Nde bongo biso mpe kati na biso tozali na bilembo, tozali na makabo oyo tozwi epai ya Tata Mokeli. Kasi lokola nzinga-nzinga na biso oyo mundele asili kotiela biso vie ya echantillon na kolia, na kolata, mpe bongo na balolenge nionso ezosala ete ekabola bongo biso na Tata Mokeli. Kasi toyeba ete kaka kati na religion africain eza pe na ba buku oyo basaleli biso. Toza na buku biso ba nengwa. Na kati pe ya biso ba nengwa awa, tokoyeba pe maye oyo esengeli na biso ba nengwa tokoka bongo kosalela po tolongwa na mokili oyo ya echantillon, mokili oyo mundele ayeli biso po yango nde ezokumbela biso ba mababe. Toyeba ete tango mosusu yo oyebi te eloko osalaki, Ekumbelaki yo lisuma oyo ekangi meme na bilembo na yo. Nzokande, ntango yo okotanga buku oyo, okoyeba ete eloko boye naosalela te mpo ete ezali bongo mbeba. Lelo tokolika ete oke na wenze, omona bamengwa bagunzami, mais ayebi te ke ndenge agunzami bongo eza lisumu, eza lisuma to mpe mpo na batata. Mais ye mpo na ye asali yango, mais nzoka nde eza mbeba oyo ekumbi kati na yo. Na kaka na elateli oyo olateli mpe ndenge ba ndeko bawuti kotalisa, lokola olataki mabe, eke kobebisa makanisi ya tata oyo azalaki na makanisi na yango te kaka mpo amonaki na elateli na yo. Yeba ete yo moto osali bongo, ozali bongo na mbeba. Eza na maye mingi oyo biso banengwa tozangaka, to ignoraka, toyebi te mpe ekumbelaka bongo biso Ba masuma to mpe ba mbeba ezali kokabola biso na Tata Mokeli na biso, oyo ezangisa biso koyamba maye ya ntina. Toyeba ete na kati ya ndako, mama nde abatelaka ndako. Na kati ya ndako, mama nde asimbaka ndako. Mais soki nengwa wana aza ya kobeba, yeba ete ndako na yo mpe ezali ya kobeba. Na bana na yo bakozala ya kobeba, mpo ete ntango yo ozoyamba maye oyo ya libanda, maye ya ntina te, yango mpe ezokita na kati na bana na yo. Mais soki na boyokani ya malonga, ozali na mapamboli oyo eko permettre yo otonga, oyambaka mingi maye oyo ezowuta pa Tata Mokeli, toyeba ete ndako na yo mpe ekoyebana bongo kozala na kimia. Lelo mingi ya banengwa alambi fufu, Ayebi te ke ndenge nalambi fufu bongo esengeli nasokola nzungu na nga mbala moko. Azui abombi. Mais kaka ndenge obombi bongo, oke kobomba mbala moko botutu kati na ndaku na yo. Mais soki osokoli yango mbala moko, yeba ete obendi lipamboli. Mais lokola toyebi yango te, ntango tosalaka bongo, bamasuma boni biso tobombaka na kati ya ndako? Ata nzungu na yo, mutu mosusu akoki konikelo yango te, mpo mutu wana eza lokola ye nde moto azwi lisuma wana to mpe libabe wana. Ata ntango ozolamba fufu, nzete ya fufu ekoki kotutana na mutu te oyo aza pembeni na yo. Mutu mpe akoki te koya kokata fufu na nzungu oyo ozolambela. Nyonso wana ezali biye oyo biso tozozanga koyeba yango nde ezokumbelaka bongo biso bamasuma to mpe bamababe ntango mosusu. Kasi kati na buku na biso banengwa, tokoyeba nyonso oyo wana. Toyeba kotanga maye ekomami awa, ekosunga biso mpo elongola biso na bizaleli oyo wana ya mabe oyo mundele atiaki kati na biso. Kasi toyeba ete bomoi ya bato kati na kozala na biso eza yango to mpe tolobaka, parce que biso na kati ya religion africain totangaka nsiku, nsiku mia semono anza. Oyo kati na nsiku mia semono anza eza kaka limbeko bya bikela to mpe bizaleli oyo esengeli biso toyeba na kozala nango na kati ya nsiku mia semono anza. Eza kaka elakisa biso lolenge oyo biso esengeli tozalela. Eza mibeko, nsima ya mibeko ekomaka ezaleli. Balobi te, ndengwa mutu na yo eza sacré, kati na mutu na yo nde eyambaka esengeli.